Ndeti boye oyo nalakisi yango ezaka esprit hein? Vacances par rapport à tout ça là. Madame Silozolo mwana suka zambi. Tianga ata na kati ya poche na yo hein. Eh, tokende koto ya mama ordinaire na nga babimiseli nga zwa pena ah. Otikela omoni te totikela nga nde nazwi nga boye na makambo tu baotikela nga oka mobimba boye na kati ya etui oyo baotikela nga mobimba. Bosepela baninga mosusu ba 12 ebeta ba madame mosusu bakenda kopema na basudaf, bino bosepela baninga mosusu balongaka, bino bozwaka baplace. Quand tu fais bien ton travail, le travail mérite. Nga naokende vac naokende nga bavoyage privé ezalaka, bavoyage privé ezalaka, mais oyo ngoka alobi ke non. Voilà, Kin ya bana Kin, Paris ya bato nyonso, et puis Singapour kuna esika biso nyonso tokokoma na Singapour, pasa mosika mosika wana et osala plaisir. En tout cas, bienvenue dans votre émission Megan Entretien, présentée toujours par moi, la votre humble servante Priscilla Makongila, la Megan de la presse congolia. Je suis là pour vous tenir compagnie, chers amis internautes de partout. En tout cas, merci pour votre attention à ce particulier dans cette émission Megan Entretien. Merci encore une fois pour votre appel, suggestion, critique. Ça prouve que vous allez avoir vraiment ébellé. Oyo botiraka vraiment attention na moins de mouvement ya Priscilla Makangila dans www.cleboa.com. Merci aux géniteurs de ce grand site de la nation Tonton Mbanda, de la nation Tonton Mbanda. Merci beaucoup à toi et merci à Pichou Mangaya, Herman Emporio et Francis Ouala, Francis Ouala, Ouala, le géant na biso ya Cleboa dans le géant après sa mort à Congo. Ah, yenem ta simbi bilili ya lelo to solo là avec mon invité, on va parler de tout sauf rien na actualité nyonso s'est passé na culture ya mboka na biso, surtout na presse congolaise oyo biso nyonso toexerçaka le même métier. Et merci na bino tout boza branché. John Nzala, 4 saisons, John Nzala, merci beaucoup frérot, losako na yo esali plaisir. En tout cas, merci na bandeko na nga nyonso ya groupe, ya groupe na biso base, ma base hein, le fi classe nde tozalaka wana toujours pour topesa mayele na bainvité na, en fait, na bandeko na ngai ya basi. Et là je suis avec Adams Luzolo, mwana suka ya Nzambe, mwana suka ya Nzakomba. Ouais, alingaka kobengela ebongo mwana suka ya Nzakomba ya tata Nkolo. Ye nde tosolola vraiment, a expliquer biso vraiment quelques détails oyo s'est passé na kati ya groupe cher ya Héritier Watanabe, la Pulga Toto ya Tembe Goga. En tout cas, toyeba vraiment la team, qu'est-ce qui se passe, évolution ya nde nini, baprogramme mpe ebele ebele. Et là je suis avec Adams Luzolo, mwana suka ya Nzakomba. Bonjour Adams. Megan, Megan na biso Priscilla Makangila, bonjour. Tonton Mbanda, l'homme invisible, cleboa.com, bambote ebele na batutu. Herman Emporio Slim, ezalaka na ye, apesi ye mbote, voilà. Voilà, donc je suis avec Adams Luzolo sur mon solo l'avance là et permettez-moi de remercier Bayangai, hein, vous allez vraiment scotcher balinga émission au mamba, ma base, surtout base na ngai, balobi Eliane d'Oliveira. Eliane d'Oliveira, merci beaucoup à toi. Merci à Joujou 5e race Ifoku. Merci la maman de d'Andrika d'Andrika Sambila. Merci beaucoup à toi Joujou 5e race, Mami Chubukasa Yacho, et merci à Mamisa Bukasa Yassa. Vraiment voilà ma base hein, et apprécié à Makangi la Bobu la brésilienne pour peu de cire. Tozana bango to sur la diamant wa Mulumba et Adam Luzolo. Betela biso nanu la team wata, tokomi wapi, tokokende wapi, baprogramme ya ndenge la team yango neti elali mikolo par rapport nde ezalaka la team. Le gens parle de la team wata, apparemment la team yango mpenza, c'est comme si ça bouillonne là-bas. Ouais, la team Wata avec Goga et Tembe, Héritier Watanabe déjà, moto na Tembe, Tembe, c'est Bota Lever. Toza na biso wana déjà, tokoma na biso déjà premier na liste. Donc, tant déjà, ezalaka, il faut compter na liste ndenge ezalaka pena ke non, zone point, tokoma pena ke non, héritier, comment ya. Ozo comprendre? Ben oui, tozalaka te, toye kokuta bango, toye tozwi première place na actualité. Donc so baobeta lisolo, so baobeta lisolo ya musique ya ba leader ya baorchestre, bakoma mpenaki non, la team, parce que c'est rare, c'est rare groupe mo boye bato bayebi na nkombo ya leader, na nkombo ya orchestre. Déjà ayebana na ye déjà. Siko bayeba orchestre, c'est imposé. Toyebi baorchestre ebele, tokosala ata mo exercice yango ato balotuna orchestre ya tel boye, komi nango ezala nini, peut-être tokolese bato, mais en réalité toyebi keno baorchestre mosusu toyebi bakombo nango te. Mais ya Héritier Watanabe, déjà ntango olobi la team Wata, bakoma kocompter yango parmi les cinq premiers groupes ya Congo. Donc déjà eyelakisaki toa fort. Alors tosala album na biso Retirade ya carrière d'honneur oyo esala 3 ans, eza na succès, eza na temps. Banzembo ebimi lelo, bazocomparer yango na banzembo oyo ebotami lelo. Ozocomparer keno ah, nzembo na biso mo tobetaka ddd, mais bazocomparer ngo na nzembo moko boye ebimi mikolo oyo. Ozocomprendre? Eyelakisa déjà force, eyelakisaka toza, tozalaka kaka. Et la team Wata, c'est le seul orchestre oyo lelo ezovoyage moi trop, parce que avant babana otraiter biso, c'est comme si ezali kaka orchestre moko boye ebetaka baconcert na Kinshasa, soki eza voyage eza kaka Angola ou soit eza Braza. Mais lelo au moins bato baochange kaka du jour au jour, baochange langage. Ah, orchestre mobimba ebimaka te, ebetaka na Kinshasa. Tokenda Olympia, orchestre Héritier amema plus de 16 personnes na bafille na biso orchestre, badanseuse na bamusicien, bakenda Olympia de Paris. Orchestre na biso ebima, ekenda États-Unis. Ata tozongaka, barefoulaka orchestre, mais au moins leader aza fort, azolakisa ke aza capable ya kosala yango. Kaka orchestre wana wana ebimaka te, kaka na année moko tobeti deux fois Côte d'Ivoire, tobeti Palais de la Culture, tobeti na nani, Palais de la Congrès. Tobeti kaka orchestre yango wana oyo evoyageaka te, balobaka Angola, parce que Angola tokonta yango te, tokenda kenda kenda trop. Kaka orchestre yango euti kouta Afrique du Sud awa pour quatre productions, pendant que musique na musique baboya ebeta, ekoma epasi ndeti na bapays anglophone wana, ndeti na Afrique du Sud déjà baboya phénomène ya bacombattant, baboya na bango musique ebeta. Mais biso moi tobeti quatre concerts na deux villes, tobeti na Johannesburg et puis tobeti na Pretoria, esika mpena combattant avandaka mpena na Yeoville wana. Mais orchestre evandi, bamusicien bazotambola, oyokaki ata sango mo te musicien moko ya Héritier bakangaki catch oyo motu mo bakaneli. Non, ka bato babanda boya musique, ka bango nde babetiaki. Donc production ya bacombattant wana baoloba lisusu te, kaka orchestre yango balobaki evoyageaka lisusu te. Orchestre babuzz, orchestre makambo moko ya mabe, orchestre atindaka, aza na bato no atindaka bademaka baninga misusu. Kaka orchestre wana, kaka orchestre wana. Lelo sikoyo tozwi invitation, invitation ya président ya Togo fort ocomprendre eyadema invitation. Combien d'orchestre ya bakombo mpe ya bamusicien mpe ya bakombo baya na mboka oyo? Mais tozwi invitation présidentielle na Togo, tokende le 18, le 18 mai nde tobeta. Wana kokeka mpe kobeta kaka album Retirada, to bokobetela biso album oyo eza Mi-ange Mi-démon, eza déjà na nzela awa, to bobetela biso barépertoire ya papa Lutumba, parce que là tokocontinue kolela papa Lutumba Simaro, to bobetela biso papa oyo mekuma, toyebi te. Paix à son âme, papa Lutumba, paix à son âme, papa Wemba. Mais ka papa Lutumba ava kufa, asepela na nzembo wana ya BM na TV na émission ya Papi Mboma. Alobi parmi bana nyonso bazosala makambo, bakoko nanga bazosala makambo, nayokaki nzembo mo babeti Bernadette Masengo ya mwana na ngai Héritier, akumisa yango déjà. Donc tokende kobetaka musique oyo Héritier ayekolaki mpa bavie musique na ye. Donc pour ne pas interpréter na mabe, hein, parce que omoni, mpona kointerpréter banzembo ya bato esengaka mpe autorisation na ndenge ya famille, na ndenge okokeka te keno mpo aza papa Lutumba, tobeta banzembo ne te, il faut autorisation. Biso tokobeta Retirade parce que nous avons des belles chansons oyo bato balingaka toujours, basenga yango toujours. Promotion ezalaki mwa mobulu. Est ce que kokapte vraiment? Parce que président fort abengisi bino, bobeta, bobeta BM kaka te, bobeta banzembo mosusu te, e banzembo mosusu oyo eza clé ke bato basepela pour que contrat abengisi bino boganye mpe. Parce que na Retirade déjà toutes les chansons sont belles. So totali DDD ezali, toza na Tout en noir, toza na Affection, toza na Adrénaline oyo toyembela Samuel Eto, toza na Beti Fo featuring ya Jack Love, toza na Marlène Tessa, Marlène de rêve, toza na Tour ya Gaga. Ozo comprendre? Toza na banzembo ebele, banzembo eza na ebele. Et puis Promotion, ndenge olobi ke promotion, non, promotion eza, promotion esalamaki. Momoni na musique na biso ya Congo, moto akolinga oleka ye aza te, moto alinga mpe tobeta koleka ye aza te, parce que Héritier azangi mbongo te, Héritier azangi bato bakosoutenir ye te mpo na promotion. So ezalaki mpenza likambo ya mbongo, dossier ke promotion esalamaki, so ezalaki mbongo. Parce que les gens disent que non, Héritier, malgré il a l'argent, il a tout, mais aza concentré te vraiment na musique. Comme tout le monde, ba artiste mosusu, ba Ferre Gola, ba Fally Ipupa, j'en passe, oyo bazala vraiment concentré que non, wana meda cop na ngai. Il est concentré, il est actif parce que eza boulot na ye, eza cop na ye. Aza toujours concentré. Pendant que azalaki na studio, azalaki concentré. Bongo ntango déjà disque ebimi, atika eloko na ye. Bongo eza kaka bacontre molema fina kobeta te. Moni ndenge eloko wana bofina yango, ozompa ezalaka nango, parce que soki mpena la ebeta, mais yoyebi kaka. Mais déjà ntango alobaki no album na nga so esimbi te, je mets ma main à couper, alobaki yango déjà. Mais résultat yango wana kaka na album yango kaka wana, 3 ans ya album, omoni makambo esala, parce que babimisa mpe badisque, bamusicien bavoyage te, kaka awa tobetaka na Kine. Mpe baconcert yango eza kaka o en plein air moko boye, o place moko boye, tolese bato te. Biso faut tolobela beaucoup plus ya biso événement eza kaka tozokende Togo. Nayebi te so bamusicien déjà par bavie na bagénération na biso. Donc leader de sa génération, leader de sa génération, hein, nayebi te soki eza na bajeune mpe deya babeta na batogo. Il faut tovérifie, tobeta na bainternet. Bato babetaka na bango na bacôte d'Ivoire, oui, bato babetaka nango batanzanie, oui. Beta mpe déjà na batogo. Eza problème te, mais il faut tovérifier. Ozomprendre, il faut tovérifier, toyebi ke Maestro Fabo mpe net abeta na Togo. Ya problème te, baa bamusicien mboka baosala mpe ka fierté ya mboka, mais il faut kovérifier. Ba Innoss'B, bagaz Mawete. Il faut kovérifier. Baa bamusicien ya Congo, babetaka musique ya Congo. Innoss'B, coup de chapeau, mobulo mobulo, comprendre. Donc baa bamusicien ya Congo, mais il faut kovérifier, parce que bakozala mpe 5 te. Togo eza Angola te, eza Braza te. Wana parler ya vieux Quadra par rapport, parce que ye azala mpe master baprésident de la République, moni. Mais na ndenge sikoyo ya bajeune, invitation président eza lokola Félix Tshilombo Tshisekedi abengisi Mewei, comprendre, tokende kaka na ndenge wana, abengisi Mewei sikoyo na mboka. Congo. Sikoyo biso, sikoyo Mewei na biso kote na bango wana, babengisi ko Mewei na bango, babengisi Youssou N'Dour na bango, ozo comprendre. Donc Héritier Watanabe avec la team, ok, ye moko te, ok, là ye moko alobi: «Je pars avec ma team Wata.» Donc la team Wata oyo aye. Zolo. Mais je suis le chef de la presse, chargé de médias. Le chef de la presse? Oui. Donc tu colonises toute la presse na kati ya la team? Orchestre ngani na chef ya presse, le chargé de presse et de médias ya orchestre nga. Le chargé de presse et de médias, la team Wata, oui. Et ça le bien parce que vous avez poste à mon que poste na makasi mingi, Adam. Na gérard presse nyonso yaka na orchestre na biso, ben oui. Makambo mosusu nde okoka kogérer te, ogéraka presse e makambo ya biso neti biso nga mpe na koya la team bokogérer nga, oui, parce que tu es notre président. Voilà, oyebi siko problème ya nini? Orchestre team Wata eza bien organisé, bien structuré. Moto na moto aza na tâche na ye. CG na biso Charlie Rubenga, ye aza chef ya administration nyonso, ya secrétaire général na biso. Ye moto azogérer biso côté etali makambo ya administration. BH, le Sylvain BH na biso aza le patron de l'artiste, ye aza manager ya Héritier Watanabe. Le patron de la team eza BH. Oh, et le patron, pardon, le patron de la team, eza nuance, bato bacomprendre bien. Le patron de la team, CG na biso Charlie Rubenga. Le patron de l'artiste. Ah, ok, le patron de l'artiste. Oyo Héritier moko atunaka, asala atuna question moko boye na ndenge ya koseka en famille, atuna bi: «Et le patron de l'artiste et le patron de la team, nani yango aza mokonzi na moninga?» Voilà, alors voilà. Le chargé, il y a presse, il y a quatre, il y a la team Wata, sûrement tout ça, non, marambo, et puis presse en gros, il y a la team Wata, ils ont un peu na ba nungu nungu, ils ont un peu na ba mijotement, les gens parlent de tout sur Héritier, les gens, bazolo, ba Héritier, il est ingrat, Héritier, il est machin, tout ça là, et quand tu as le chargé, il y a presse. Marambo, ils ont la team, la président, yobeta yango kara, oyoka yango, to oyoka yango neti oyoka te. Non, je gère de ma manière. Parce que soki likambo eza ya presse eke presse esali mosala nango bien te, to parmi bato oyo bazoya ko bacollaborateur extérieur na biso na bacollaborateur intérieur, oui. Ndeti collaborateur extérieur? Ndeti, oui, collaborateur extérieur na biso, ndeti yo par exemple, oza collaboratrice na biso, parce que quand tu viens na baconcert na biso, eza collaboration ti. Ntango oye, ozwi caméra na yo, ozwi image, osali commentaire, tu fais partie ya bacollaboratrice na biso. Bacameraman ti bayaka kozwa baimage na barep na biso, bazokende kodiffuser yango, ba bacollaborateur. Donc il faut na gérer bango ke non, oyo eza important, faut ozwa yango te, oyo eza important te, te oyo eza couleur ekobima bongo te, tu comprends? Donc tozogérer bango. Soki motu moko boye aye azosala image na ndenge ya korabaisser to koluka ndeti ko 12, il faut otelemela ye ti. Sikoyo wana baya bacollaborateur na biso ya libanda. Sikoyo baoyo ya kati, baoyo bazwaka mpe temps ya kolobela orchestre, baza bacollaborateur na kati ya orchestre, bazocollabore na kati ya orchestre, bazotravaille na kati ya orchestre. Il faut ogérer bango. Omoni, soki ozogérer bango te, ezala parce que eyaka kaka na motu na nga, eyaka Adam sime presse, ozomona te ke non, bazodéconner, omona te ke bazosala boye. Il faut olobela te, tomona bato mosusu baodéconner na kati ya la team, yo président osala mosala te. Naloba sikoyo eloko moko eza très important. Megan, omoni, ngano tokozala na ba guerre d'esprit ya ngai na yo, eza guerre d'esprit. Ngai na yo toza na bamakambo na biso ya ngai na yo, mais ngai nakomema yango na orchestre te, parce que so ndeti namemi na orchestre, elati héritier mabe ti. Makambo ya ngai na oyo etali ngai na yo, bamakambo mosusu eza bato bazoyeli guerre na bango. Certaines personnes baa na baguerre na bango, baproblème na bango personnel oyo engagé ata héritier te, mais ezolata héritier. Alors yango nde mabe, yango nde mabe. Soki ngai naa na guerre na Megan, na gérer na Megan, mais so nde tekomi ke non, mpo nga na moto héritier, lokola naosala guerre na yo, balobaka bato ya héritier. Parce que bayebi na basima mingi ezalaka héritier nakashaka sur makambo mingi. Sikoyo problème nde yango wana. Et quand héritier a dit, omoni, nga soki nayaka na TV, naofinga te. Dadi Mola passe à la télé, afingaka te. Francis Libaya oyamba ya plusieurs fois na baémission, afinga te. Donc so ezalaki héritier moto atindaka bato bafinga, c'est que biso nyonso si todekona, tofinga mpe bato na nkombo ya héritier. Depuis tobandi émission oti tosisi, nafingi te, mais naosalaka musique, ezalaka nango mpe église te. Tozosala kaka comparaison loyale, musique na biso na musique ya bandeko mosusu, wana eza musicalement, mais nakokɔta te na banda kofinga baleader, na banda kofinga bapersone. Tolingaka bongo te. Oyo eza na monopole ya kofingaka bato, ngai na oyo toyebi yango. Tokolongola micro boye, totie mopanzi boye, toyebi orchestre bafingaka bato. So moto alongwe, faut kofinga ye, bafinga tout le monde, wana toyebi yango. Bino bobanga mpe bafinga bino. Biso sikoyo nde toza boye, toza mpe na posa bato bafingaka biso mpe te, parce que biso tosala musique ya injure te, musique intelligente. Lelo tobeta musique du futur, tokobeta lisolo ya musique du futur. Pourquoi musique du futur? Mais nazo éclaircir kaka na opinion que héritier n'est pour rien na baguerre ya ngai na Megan, n'est pour rien na baguerre ya bato mosusu. Il a lancé un message très important, alobaki trop c'est trop, asuspendre kutu na baporte parole na biso mosusu, entre autres Sap Sap aza na suspension. Pourquoi? Parce que azodéconner, aofinga bato, et puis azofinga mpe lisusu, aofinga mpe lisusu na bato ya orchestre. Ozomona, ale siko motu mosusu ntango otala, comprendre te ke eza normal te. Bato mosusu ba eza 12 batindaki ye afinga tel. Biso biso 12 ezala te na orchestre. Héritier soki aza na problème na yo, akoloba no boye. Aza te ke non, ye avandi, atindi Megani, yo faut, yo faut tuta, yo nde faut lobela ye. Mpa na biso ezala te. Héritier aza nanu, aza nanu esprit, aza yakuza, aza noko, ozo comprendre? Ya femelle te, ya f te, ozo comprendre? Kasi ba f eza bafemme te. Donc ye aza femelle te. Ya h, h c'est homme. Voilà, on comprend? Ye aza h, homme, on comprend? Donc héritier h. Est-ce que bino mo boparle, bobeta lisolo ba 12, mais bino mo bofina bato ba 12, oto 12 motu bino moko, c'est pas bien. Babiri oui, contre na bino moko abundela bino baguerre ya 45 46. Oyebi Adam, kosala kosala sembla te, oui, tosolola. Toza mpena micro na caméra, tosolola. Héritier mpo asola na moto, ayebisa moto ke yo te ou soit mpo tozala bien, esala boye, akoutiliser 12. Naloba bieke aza homme h, homme, aza f te. Donc ye mpo asola na moto, ayebisaki non, vis-à-vis ya makambo ozosala to comportement boye, nalingi ozonga na nzela. Soki te, soit sala boye, akoutiliser 12. Banga koloba biso anyati kaka. Non, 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 tu sais, biso mo conscience na biso fo esalaka kibomoto na biso fo esalaka. Ntango naosala mabe, il faut dis-toi, dis-toi ke naosala mabe. Soki neti yo ozosala mabe, ozomona ke non, mabe yango bato mpe bamona kozosala mabe, mais de yo moko ozomona ke ozosala mabe te, il faut oluka elongi na Nzambe na ndenge mabe te, na ndenge mabe te, parce que totravailla biso to biso tu totravaillaka. Moto na moto aza na tâche na ye azo assume. Na otoloba mpe nga na chargé ya média na responsable ya presse na kati ya orchestre, na ogérer presse na te. Attaché de presse eza vejo kaka bengele. Adam Sozolo, bozongisi so makambo ave joka. S'il te plaît, toloba makambo ko, mais vie joka otala émission te. Honorable Joka. Nde na bosiko vie joka otala émission, alinaki na TV na Héritier Wata aotala émission. Sikoyo naki eloba makambo oyo eza insensé. Bino moko kaka nde bondo oloba makambo ya vejo awa, ekomaki non, non, ekomaki boye. Omoki bino nde bocréer, parce que boyebi ke non, moko nyatama eza quelque boye part. S'il te plaît, koniatama eza te. Ntango tosalaka, pardon, ntango Héritier Watanabe asalaka première présentation na ye, nani organisaka conférence de presse? Etaki attaché de presse nga na yo mpo ozalaka na conférence de presse, ezalaka na Romeo Golf, video kaka bengele. Nani moto asala présentation ya album Retirada? Conférence de presse esalamaka na Béatrice Hotel. S'il te plaît, maître cérémonie te, toza na bavideo, baimage, tout na makambo tout. Nani moto apesa La Pulga nkombo ya La Pulga Kosanosa? Nani moto apesa nkombo wana? Video kaka bengele. Ozo comprendre? Eza sujet te, eza kaka exemple topesi, parce que bato bakanisa c'est comme si tomarteler yango makasi par rapport, parce que bato ekomi kaka, bato bakomi koraisonner kaka na motu na bango. Yo olobi likambo no boye, mais moto ake araisonner na ndenge na ye. Totravaillaka awa biso tu, moto na moto aza na tâche na ye. Nga na ogérer presse, toza na Karine, Karine Mokonzi. Karine Mokonzi asere na biso, asoda, abundaka mpo na la team. Ozo comprendre? Ya niveau, ozo comprendre? Ya beaucoup plus, ye aza beaucoup plus Héritier Watanabe, parce que aovendre image ya La Pulga. Lelo esali nini? Lelo oyo tokomona baréseau sociaux, Adam, okokosa bainternet te. Lelo oyo, lelo oyo, lelo oyo aza wapi? Lelo oyo botie wapi? Lelo oyo makambo ebele. Tant que Karine alobi mpe eloko te, alobi eloko te, mais bato na ye baoloba, bato na ye bazokoma, bato nde bazobenga, on ne comprend plus rien. Ozo comprendre? Mais eza terrain oyo ngai nakoki kokota te. Mais eloko kaka nde Héritier alingaka droiture. Quand tu marches, zala na esprit oyo aza nango. Soki okomi otengama, aotya boye. Mais j'ai pas dit que batie ye boye, et j'ai pas dit mpe que ça, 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 ça exprime déjà. Hein. Mais s'il te plaît, non, non, ngai na te, eza exemple. Megan, Héritier aza na bibi, aza mobali, aza homme h, c'est-à-dire soki neti otambola na ye, fo ozala boye. Soki ozotambola na ye, kotya boye te, yoka oyo azoloba, parce que biso nyonso toza na kati ya train. Moto ya train eza ye, ozocomprendre? Biso tokokende, motu na moto aza na gare na ye oyo akokita. Bao mpe ya terminus bazali, bao mpe bakóma mpe na ntina destination bazali. Soki neti tokomi na gare oyo, omoniki yo okita, ofini butu, osengi ti ta bakokitisa yo. Métro ezala afinangi neti asenge na ye te. Bino mo nde bofineli avant, puisque otambola mabe, bino bosengeli bato. Basengeli motu eloko te, basengeli moto eloko te. Nango tolobaki toza mikolo, motu na moto ayebi eloko azosala mpe eloko azoluka. Bato bazoloba mingi ke Karine, bamosusu balobi o Ferre Gola. Nakoexpliquer eloko moko. Moni, Ferre Gola na Héritier Watanabe baza déjà motu moko. Ferre autobeta na Angola, omonaki base ya Héritier Watanabe, base balati bapolo ya Héritier. Tomonaki ba Xavier Lopez 10, tomonaki ba Mandela Weston, baprésident Desi Kabuchkop, Yama Flora da Silva, mwasi azanga mbanda, bazalaki wana na bastaff ya bagile Molisho, bafani ya Lopez Bukasa, tout le monde bazalaki wana. Basala mpena bafrancis Libaya, moto asala promotion ya concert wana na baréseaux sociaux, c'est Francis Libaya. Bazalaki bamakangila, bazalaki, ozocomprendre? Mais sikoyo ntango bato bazolobaki non, Héritier ajalouse. Karine wana, bato baoloba, wana bato baoloba ajalouse Karine mpo akendaki concert a Ferre. Combien de fois na Kine kutu awa? Combien de fois Karine afilma na bachantier ya Ferre, afilma barépétition, asala baémission na Ferre, asalaka bapromo, apubliaka Ferre? Pa biso toyebi ke non, papa kulutu edérangeaka Héritier na nini? Papa kulutu edérangeaka Héritier na nini? Edérangeaka ye te. Mais sikoyo bato ekomi ke ono mpo akende soki concert, soki akende nini, bangi batiaka Héritier na Ferre neti na problème. En réalité, ils ont pas de soucis, ils ont même pas de soucis, ils ont même pas de soucis, même pas. Eza na kutu mpona wana te. Mutu na mutu ayebi makambo nde osala. Mais les gens baotala na bapage na biso ya bafacebook, baotala na bapage na biso bayoutube, baomona makambo ndenge ezokende ya show, baotala bapropos na badure na biso elakisake non. Badure na biso, bato baretenir que non, en réalité, il y a pas il y a pas même il y a même pas de soucis, parce que na Karine ayebi ke te, Héritier te. En réalité, non, non, na ndenge mabe te. Donc biso nyonso toyebi ke non te, Héritier te, parce que Héritier a fait beaucoup, asali ebele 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 mpo na sere na biso. Boloba malamu nango déjà mpa okomi poto, malamu nango mpo omoni poto. Nani alobi? Totala na bavideo, bilili, barep, baconcert, malamu nango kaka mpa okomi poto. Malamu mpo okomi poto. Mais Goga ti. Goga alobi yango wana. Tolandi na bayoutube, surtout na YouTube nango mpe na bapage na YouTube na yo, baconcert. Alobi wana baconcert. Bon, elengi nango mpenza mpo omoni poto ko, elengi nango ndenge Goga alobi, je sais pas, nango martele. Te, omoni sikoyo biso mikolo na la team toza na idéologie moko to slogan moko tooloba: obenga nani? Eloko wana tooloba mikolo, oza na telefone wana, telefone oya mpe na crédit, so mpe crédit ya te, moto mpe akotiela recharge lo mpe ya ebele. Tuna Mishka Ngano mokolo oyamba Mishka Ngano na Diego Milito, oyamba bango na émission, tuna bango kaka idéologie ya kobenga nani. Eza idéologie oyo toza nango: obenga nani? Mesala nango. Mobulu ma obenga mpenza te, obenga. Monde oza na banini na yo wana, batelefone mpe okozala mpe na ba S, ba S plus, ba X, mais obenga nani? Wana eza idéologie toza nango. Obenga nani mpo okotela yo? Obenga nani mpo obundela yo? Et que ça dit beaucoup, hein? Ça dit beaucoup apparemment. Oza na anniversaire no, obenga nani? Oza na mposa odéplace wana voiture te, obenga nani? Apparemment Wata, il est blessé. Wata, Wata, il est blessé par rapport Parce que slogan artiste abima eza exprimer, eza kati na ye. Wana eza la team nabi bien, la team, c'est pas Héritier, la team. Biso nde la team tooloba na biso mikolo nde bato nyonso balobaka biso: obenga nani? Mesala nango, zwa yango mpena, napesi yango mpena, kenda nango mpena. Obenga nani? Telefone mpena ezali, oza mpe na ba 2 3 4 téléphone, eya mpe na répertoire, mais obenga nani? Donc voilà, c'est à dire biso tozotala mambo wana te. Bato baretenir kaka non, y a pas de souci. Bato mosusu baoloba ke nga na Karine, Karine c'est ma sœur, ayebi yango mpe ke non, nga na ye toza na makambo oyo tosolaka yanga en dehors ya orchestre. Yo mpe oyebi ti, oyebi ke ngai na ye toza mpena sœur frère. Et puis bato kaka batiaka bacommentaire, bazolinga neti kaka bakanisa, mais en réalité mabe eza te, mabe eza te. Donc naoloba mpe makambo te mpona kocontrer Karine to mpona koloba non, non. Napesaki exemple moko normal mpo bato bacomprendre lisolo nabetaki la fois passée ya Lukapa. Ezalaki juste mpona kofaire voir bato ke Héritier ariska mpe mambo ebele mpona Karine. Aotaka Karine asere na ye, akosala yango mpe te mpona bato mosusu peut-être, mais mpona Karine asali mpena ke non, bato mpena baye ke ah, biso tonga misiki no, mais motu kaka nde oyo asalaka tozala na misiki na yo te, eza kaka intel. Ozomona motu mpena boyi na ye kokabila mbongo mpona azaka na mposa olongola motu, mais Héritier atalaki non, nakoboya motu te mpo na yo, mpo yo okabelanga lar, tokabelanga motuka, tokabelanga immeuble, nayina Megane. Eloko Héritier aboya yango wana, aboya na ye, mais alinga na ye mutu na ye, alinga Karine ndenge alinga bato nyonso. Elelo so. Soki ozotala makambo nyonso ezobotama botama na kati ya la team, lelo ebotamaki x, lelo ebotamaki oyo bafingaki, batindaki bana bato, bandeko na biso tomonaka na baréseau oyo bafinga mama Steve Mampata, ekomaki baproblème, batindaki ndeko Kingani eyo baloka kaka tout autour ya Wata. Apparemment ça dérange, hein, ça apparemment bato baya ezo repousser bafan mosusu balingaka Héritier Wata. Biso Héritier ya lelo namoni ekoki. Les gens ont compris, les gens ont compris que Héritier n'est pour rien. Bato basali mpena baanalyse na bango bia Héritier azali pour rien na makambo na bango, eza baantécédent na bango, eza baproblème na bango interne. Mais tellement bato yango baza tout autour ya musique ya Héritier, bazolinga bapakola yango Héritier. Mais en réalité, Héritier a dit déjà que oyo akofinga lisusu biso moko tokanga ye na orchestre. Ezala ndeti nga boye, nafingi motu, bakokanga nga. Donc obimisa mwa Nde nango obimisa. Mpe nde obenga nani? Parce que ye moto abimisaka bato, asalaka mwa ndenge bien, aidaka et tout. Obenga nani? Ya tozalaka mpe ntango wana, bandeko na biso mosusu ya bajournaliste internet, surtout oyo bayaka mingimingi otala luka, quand oza président na bango, soki ozala mpe na temps, oye mpe tala, osala mwa mabe boye te, faut tokende boye. Tout ntango oye awa, eloko ya liboso na yebi biso, mais pourquoi oyaka te? Eloko liboso na yebi biso yango, oyaka te po ani faut oyaka ntango ozoya wana. Ça c'est et puis réponse nanga ezalaki nini? Kuna bakanelaka motu te. Moni ke makambo tosolela biso kutu na coulisse na biso ke non, oyo bakanelaka nga bi kuna, nga nakaneli yo lokola nga nakaneli yo, yo sikoyo oyaka. Mais kaka expérience wana, omonaki no makambo wana bato balobaka eza makambo ya libanda. Chez nous, c'est pas comme ça. Et puis bajugeaka biso, bamisusu kutu balobaka no nga nazala trop trop strict na boulot. Oui, na boulot il faut nazala boye, mpo soki nazosala yango mpe mabe, elatanga kaka gokaka kota. Mais comment ekomi boye ndeni légèreté yango prête yango boye? Et quand tu parles de la légèreté, après, ça m'a rembellé. Et sûrement, tu l'as sur Wata, pour te boucler déjà, te tendre vers la fin, on dirait que nous avons besoin, il y a vraiment plus un de détails et ça dit bien. Et alors, tolandaki Wata kala te awa, tanga makambo bacharge, bacharge elingisaki Zaire internet et tout. Et même bacharge yango, ye moko alobelaki yango e, bato baomona esu na bacharge yango, et puis tokomona wana bapage ya polémique. Et là tokoloba nini? Yango nalobi, quand Héritier a dit bacharge, il a raison. Bato mosusu ayeba ye bango te, mais ndeti boye Wata ayebi nga, mais na nsima na nga Wata ayebi mpe bato mosusu oyo baye mpe na nsima na nga, apesi bango mpe espace parce aza moto ya bato. Ndenge asololaka nanga, apesi ye mpe mbote. Soki azopesa nga mbote, akopesa mpe motu ayaki mpe nsima na nga mbote. Soki mpe ezaki non, Adam se zwa oyo, otya carburant, azwi mpe motu oyo ayaki nsima na nga azwa carburant. Motu wana soki epesi ye confiance ti ale na nsima mpe akomi mpe koloba na nkombo ya Wata ti. Mais soki ntango Wata amoni ke ah, mais motu oyo aza moto Adams, nde nakomoloba mpe na makambo nanga, ekomolata nga, il faut arriver sango ke non, ah, baza bacharge na nga te, baza bacharge Adams, nayebaki bango na nsima ya Adams. Eza explication simple, mais elobi mpe te ke no motu oyo nga namemaki akoki mpe kozala mpe moto ya Héritier te, akozala mpe na Wata. Mpo biso bolese bato mosusu. Faut kozongisa motu na obengaki toto ya te. Faut kozongisa motu na motu na esika na ye. Confiance mpe eleka te. Oui, motu na motu faut azonga na esika na ye, mpo sikoyo tondima mpe kaka te ke no goka azala toujours sali, tolinga yango te. Biso tozosoigne image de notre manière, mais bato mosusu baza kosalir na ndenge. Non, non, il faut tozongisa motu na motu na ndenge na ye. Alors ntango ekomi likambo ke motu na motu azwa bacharge na ye, bazwi mpe bacharge na bango. Voilà, merci beaucoup Adam Lozolo, merci en tout cas. Apparemment, bon, comprendre, hein, ma réalité, qu'est-ce qui se passe dans ya groupe, il y a la team Wata de Héritier Watanabe. Merci beaucoup à Jenny Mboko et merci à toi ma chérie et merci à Choco Frappant. Hein. On a la base nanga en tout cas Loussamba Nadine déjà na kati bakini. Merci beaucoup ma chérie, ma belle, parce que Kinshasa to yambio et merci à Johnny TK, Nasi Lisanga, on a vraiment ba base nanga nyonso ya ba fi classe hein, balinga Megan na ko étape et tout et toujours kende ko boucler émission na biso na Adams Luzolo, mwana suka ya Nza Komba. Et lelo oyo Adams, en tout et pour tout, tant ovanda oza chroniqueur ya musique, oza mopanzi sango, ntango ovanda ota musique na biso emata to ekita, tokoki kota musique, oyebisi biso, tozoyi kota ya presse na biso en ligne, tomona yango ekende omata to bamisusu baokende obunga, makambo ekende osila, makambo ezonga droiture, oexplique biso en cheval. Baparvenu nde baoboma mosala oyo, baparvenu. Moto moko bavanda ye na ye boye, atali kaka, basepelaka Megan. Megan akomi tai, Megan soki alati talon, amati, avimbi madame, seke nga mpe il faut nakóma na nga lokola Megan. Ayekoli yango te, ayemba mo sokofala ya mpe na ndenge mosala akomi na lisusu kobare Megan oka ye amonaki kaka na ndenge je yo nde adversaire na ye, mais atalaki yo ti amonaki ndenge omataka na talo, ovandaka wana madame, ti abi te ngaka fo ye. Alors akomi mpe komanquer barespect. Alors ezokitisa biso. Yo omona baplace mosusu bokende bata bajournaliste internet botya bino omoni eloko soki eza bien te, bajournaliste internet sikoyo babiso sikoyo tokima. Yango pene bajournaliste internet, bienvenu makango ala pe bajournaliste internet. Sikoyo mo ntango okotani na palo, oyebisa yango eloko moko bi Adam, si oyebi ke yo okima makambo mosusu, ovanda mpena, oyebisa yango yango ti. Ofandeli mpena kota olati mona obouge te, ozaka wana. Mopepe makambo tu naza wana. Pourquoi natiaki esprit moko na façon d'être moko boye, na image moko boye napesa déjà? Alors mpo moto aya mpena asala babiloko wana, eza te kilo, parce que ntango yo mo ozwa osentir de kilo oyo oleka te. Eza na bato mosusu baya baambria na bango, bakenda, mais mpona bandeko na biso ya mosala, bon, balingaka mpe bapesa bango conseil te. Yo mpo oyebi ke baboya na bango mpe conseil, opesa conseil boye etikala nango kaka na YouTube. Opesi conseil, etikala na YouTube. Mais bino bosala mosala na bino, okóma Megan kaka na micro na ofinga te, kaka na yo boye so omati na talon na yo ndenge omataka wana, oza Megan. Voilà, nga mpe sikoyo mosala ndeti boye oyo nalakisi yango ezaka esprit. Vacances par rapport à tout ça là, Adam Silozolo, mwana suka zambe, tianga ata na kati ya poche na yo, tokende koto. Ordinaire na nga babimiseli nga, zwa pena a yango oyo naokende mwa vacances ya boulot. Ogoga ye moko abiki Adams, kende nano osala na mata mwa. Wata napesa yo bongo te yaya, ebongo te. Omoi nde totikela nga nde nazwi nga boye na makambo tu, baotikela nga ka mobimba boye na kati ya etui oyo, baotikela nga mobimba. Donc baninga mosusu ba 12 ebeta, bamadame mosusu bakenda kopema na basudaf, bino bosepela, baninga mosusu balongaka, bino bozwaka baplace. Quand tu fais bien ton travail, le travail mérite. Nga naokende vac, naokende nga bavoyage privé ezalaka, bavoyage privé ezalaka, mais oyo ngoka alobi ke non, kende okutana mpe na baludovic Bia roi Manitou, ke okutana na balipasa bambongo na Jobu, kende okutana na babos Nzeta Mbila na Jobu, kende okutana na bato ndeti biso nani. Okutana na bango, ozo comprendre, na banozi mwamba bavie na biso nozi, kende okutana na bango, na bajimi Belau, ozomona grand prêtre Jimi Belau wana, vie na nga ya makila ya makambo tu leo leba na biso ya nga na ye, nga moto ya mopepe te kua wana, vie na nga Jimi Belau naza na ye. Donc naoke kutana na bango, naokende. Donc ye moko alobi: "Adams, kende nanu pema." Mais So apparemment voyage yango bopona bilongi yango, presse yango ya bino ezalaka presse ya Dams, presse ya tete moko. Tomona bapresse mosusu baya kobundela bino, bino bobenga bango wata mema bango bavacance te. Bakendaka na bango. Bosukisa biso na nzela lufu, bofini biso na mitu. Tokenda Angola, tokenda Angola na ba bagaba na basele, bajuvenal Kibala, tokenda na baken, tokenda na banani. Mais Adam so mataka nde pepo yo namonako mingi nga na avion okisangani. Adam Suluzolo o boye boye, Adam Suluzolo o tala sikoyo lelo, Adam Suluzolo okende kopema lisusu. Donc epema mwa yo tobi nasala un mois, nga te te un mois wana, mosala eza, il faut kosala ata mwa 2 semaines kaka po visa déjà ebimi makambo to. Yo moko Adams Luzolo, koko yebisa Héritier Watanabe nini? Parce que tu étais Adams, oui, les gens ont connu Adams, les gens ont connu Adams Luzolo et makambo mo ebele. Et là on va délire mosusu internet, on te voit plus, tu n'es plus là et tu te concentres dans ton boulot. Et là on peut dire c'est grâce aussi à Héritier Watanabe. Et na yo moko, qu'est-ce que tu peux dire à Héritier? Naosala délire boye, naosala délire boye, moto akosala commentaire afingi nga oyo ayebi ndenge nga te. Même na émission tosala boye, bazofinga mpe kaka Adams wana, bakofinga de toutes sortes. Natala yango mpe te, bango bakasa soki totala yango, natala te. Donc de toutes sortes bakofinga, bakoloba, mais moto mpe ayebi ndenge nga mpe à 100. Bon, bango to bakoyeba biso, mais bango nde toyeba bango te. Donc pour Héritier Watanabe, il est toujours fort, il restera fort. Asalaka musique na ye parce qu'il chante bien, il danse bien, il fait bien sa musique plutôt, il fait bien sa musique. Déjà côté wana eza convoquer bafan na ye. Tozalaka na mposa bato sikoyo bapesa susu davantage confiance. C'est pas Héritier. Mi-ange mi-démon arrive, tout simplement moi. Pourquoi tout simplement moi? Parce qu'il est avec tout le monde, na bato ya boye, na bato ya boye, et les riches et les pauvres, il est avec, et il est avec yo. Momonika bato ye agéraka ya bandenge tout. Merci Héritier, parce que aza na motema oyo aoremercie mpe bato oyo. Il est toujours reconnaissant ya bato oyo. So aza Héritier, bato mpe bazala nsima ne, basutena ye, bandima, bapesa ye mpe chance. Azoremercie mpe bato, esala bien. Merci na bato nyonso tout baoyo balingaka Dams Luzolo, bato balingaka Cleboa, Tonton Mbanda, l'homme invisible de la nation. Boyebi ye te, me ngai nasola na ye, namona ye, ngai nasola na ye, nayebi ye. Bino nde boyebaka ye te, ngai nde namona ye. Donc je suis le seul oyo amona de la nation aseki place. Bato, bato nayebisa yo. Et puis jour yango nayebisa ye peut-être non, eza yo, parce que nasololaka na téléphone, mais voix oyo eza trucage te. Donc yo wana aseki. Donc nga namona ye. Merci à toi, bato tout. Pichu Mangala nde soki aye Kini, ayaka mpa bato na ye. Ayaka une fois te, aya une fois, bayaka na nani, na Marcus. Avanda na kiti wana, bayaka na Marcus na Jolicia une fois kaka. Donc ayaki nde de passage, mais mutu na nga. Mais so aye Kini oyo kaka, nayebi ndenge aza na seki lisusu, osekaka kaka. Basekaka kaka, esalaka bien. Lili Muzinga, Muzinga ya balili. Par rapport kaka ya mwa 2 3 taka, naokende Afrique du Sud po ba Jenny la charmante baozela nga wana na Afrique du Sud, ba Niclet Mayangu Wata, ba Silia Aigle Jaune baozela nga wana, bafani nyingi. Oui, bafani, oui, par rapport à papa Hervé, baozela nga wana. Et puis bafani nyingi, ba Jonathan Disasi Soda, bayaniki Wata bazozela nga kote kuna na président de président na biso, bafanatike ya la team Wata ya Afrique du Sud bazozela nga wana. Donc bato tout, nga na waya na nga Queen Mada, vraiment nayebi si yo aozela nga. Queen Love Mada aozela nga wana, aozela nga wana par rapport ya makambo. Donc voilà. Sandy la Fleur, mère. Ah, omoni kotoke. Vidéo anniversaire, oh là là, mère na biso ya kitoko wana, miso wana loka bajaponaise wana. Voilà, mama na Grayson, merci beaucoup. Kota polémique te, bongo nayeba ye te. Bienvenue makanga, la paix de Jésus ici, c'est Jésus Christ. Merci, hein, na bino tout bolingaka émission Menga na Entretien. Quant à Priscilla, bozala toujours scotché, branché dans www.cliboa.com. Soki tobetisa bino mabaku eya na oka monoko, eya na opeka micro, elobisaka biso makambo moko boye oyo peut-être tose rendre compte. Bino na bandako nde bose rendre compte nango. Yango totiaka numéro wana affiché, bobenga biso, bokomela biso, bofaites parvenir biso basuggestion mpe bacritique na bino. Yango esalaka biso tozala vraiment grand, toya minene, tovimba, esala plaisir. Merci beaucoup à vous tous olingaka Mega na Entretien. Bye bye.